dire que ta force n'est président na yo vraiment bien bino ba baba président azali comme fondateur na sens moto abanda ka likanisi koloba yo wana fondateur namona bate belé ba osa ba groupe ana kata Luanda na Congo basala te ce que point na Congo bosala ba groupe te boyo sa na kata Luanda bo moni Luanda to ndeni exact que soto to moni li Luanda non ba be sikwe ko nyata mai pe semela yo le ko le pe seminga na sali awa ba ebi singai que bino ce qui bosa la casting ya ba film na bino bosaka kaka ba o ba joueur principal ba o ba yebana kala ba joueur ba nzondi na banda Congo. Mais namona pe am soupe mu soupe awa pe abandile théâtre sika mais a joua ka kitoko ko le ka ba o ba joua kala ba nzondi pourquoi ba pona ka ba o ba sala ba nzondi ba o musu ba tufaka bango ya ko ba joua ka ba loko na ba pro na bale ba sanga ba loko na ba popo ani pro azan experience papo ya loko tango ba ko sakana ba mo sa nini a komi na mayela bi a pro a beta kabo a saka bo a bandiko sangisango bo motasa nini akoli ndingi bo na monde ya théâtre papezo ka na Congo atika mwasi na bana asundula bango aya awa na Angola abala abota me papezo ka na Angola abalite na botite ba fani ya visibilité d'artiste mbote na binesika bozali merci na biki bolanda nga massivement vraiment na air on a plateau na biso to na artiste monene ya mboka o batala partout papa Ezoka na kati ya Angola papa Ezoka bonjour bon dia vedi papa après Ezoka kena biso na portugais bonjour ngala zo sur bon dia ezaka ke loko moko ya bon dia papa français gars on portugais na lingala mbote nayo na mbote vedi papa Ezoka zongi sibiso na kati ya Luanda ngana bima na Congo bolimbisa papa Ezoka est-ce que okikolobela biso moi parcours ya vie na yo artistique bon parcours na ngai pona banda théâtre na bandi na bidiata dia tana batatuka lombona ibara premier le la kuma major na kisasa kolongwana moto abimisinga na monde ya media po batu bayi ba papezo ka verambo eza papa kimbatse ke molinga papa alobe lelo na ko babaza na kati ya Londres ye moto abimisinga penza po mokimo bimba e bangai après osuka ki na groupe ya nani ok tango wana papa alobe ke poto delta tango delta ina groupe pa papa alobe ko kuta ngai ezaki na mwa mobali moko akalanga baba to sala pièce moko akokate to bisi papa lo beso to zu moto moko ayawa akokoka moelo ko to zu delta tango delta yake aresi rango andenge delta tikalaki tango papa lo bake delta kulukanga etoka ozala ar na nzoto to ko tika ar boete etelengana yaka to sala mouvement ale to ko sala groupe o to balena komba pouvoir de théâtre pouvoir de tête simbité de koma delta force kombo ya delta force donc delta force ndende président na yo vraiment bien bino ba baba président azali comme fondateur na sens moto abanda ka likanisi koloba yo wana fondateur ok aza fondateur ok balandi ya ya visibilité d'artiste atoza na kati ya isika papa izoka repetaka na si bozomo na bakiti bozomo na ba miroir ba koimba ya bakomi do tona kata mati 77 na Luanda na Palanka papa Ezoka awa na Angola osali combien d'années bo banda na ya aller sur le tour banda 2013 6 ans osali 6 ans donc ndo za déjà atam kolomo kote na kuluka kutu na bimande na déplacer sur na mboka mosusu bon papa Ezoka na baebi singa papa Ezoka za na groupe awa na kata ya kata Luanda na za na groupe soko tali groupe papa Ezoka groupe papa Ezoka kombo kwa Ezoka soko tali na simalangai na zana chef na ngai otana mopanzi na directeur ya groupe azali wana donc groupe moi za libre de la wana iza pena organiser do chaye chef na ngai azaa bon mona tena langa moko te na koki ko tuna bango ba question papa bondia kombo na onani ozanani ojoara nini na kati ya groupe Ezoka kombo na ngali livre d'or naza direte ya groupe Ezoka naza na sécurité
y a groupe na biso et joga y a un groupe moni qui na dans la sima verambo à chef na biso chef doba livre d'or oza chef na kati groupe papa ezoka obani théâtre kaka a na ngolo bien banda Congo boilo on est sur les araya makila na zala ka ou sala ngo na tika pe na linga osuma ngamwa de me tema na zala venanga vraiment, c'est belle penza. Papa n'a pas na mopanzi, comme on en a ni, Roy nous a ni na kata groupe ezoka. Bon, là, comme on a un chef d'Ocha, Nemo con livre d'or à Binga Idoba, chef d'Oba, na chef à répétition, un groupe à papa so ezoka. Balandinio soya visibilité d'artiste, Boyoki papa ezoka, son groupe nae, Yamune na kata Luanda, na ba chef ou ne basana sima, ou est-ce que la preuve? Papa ezoka. Na Congo ozaki na groupe to oyosalaka groupe na kati ya Luanda. Na Congo na ina groupe te. Na Congo na tangeliote na wutu na groupe ya Papa Lobe tozaki na Delta Force. Na zasu na groupe mususu na kendaki te a part banzonzing. Okay. Tango na ina Angola babe siko konya te epesa mela yo. Na sale pe groupe. Na ngaki na tuna mwa kesi mo na za curieuse. Na mo na bate bele ba osa ba groupe ana kati ya Luanda na Congo basala te. Siko point na Congo bo sala ba groupe te bo yo sala na kati ya Luanda. Bo moni Luanda to ndeni. Eza kesi to to moni li Luanda. Non, babe siko konya ta mai pesa mela yo. Le ko le pesa minga na sali awa. Na Congo. Eza na moto ko kangate ko sala groupe te. Siko na linga ki na ko sala. Na ko ke na Senegal na ko sala. Na ke na France na ko sala. Et si quelqu'un peut se mettre dans sa groupe, na kosa groupe, Caleb na Congo, ah la groupe, na Angola, ah la groupe. Abandeka on na Congo. Via pe na Congo, ah la groupe. Via abandeki na Congo. Oh, na lobe na Congo na Angola différents ali. Différents na Bamboka. Bamboka, mabele ya Congo ne ya sukari ya Angola ya Mungu. Papezo katuka na sepeli ko yambayo na zaki na posa vraiment na yeba e bakati na yo vraiment excusez nga po nga musana ngeza ya ko kote ba vie privée abatu te mais ko e baka mwanda mbu po epesa batu musu conseil et la musa mo memoire abatu musu papezo ka ba e bisinga ke bino soki bo sala casting ya ba film na bino Bostara kaka ba o ba jouara principal ba o ba yebana kala ba joua ba nzondi na banda Congo. Mena mona pe am soupe mususu pe awa pe abandile théâtre sika me a joua kaki toko ko leka ba o ba joua kala na nzondi. Pourquoi bo pona kaba o ba sala ba nzondi ba o mususu be tufara bango? Merci maman na koko babo. Ko ba te ba tufara ba to sika. Non. O moni moto a sali kala za na mo experience. Ah, mon expérience, papa, il y a moto, il y a bandit sika. A quoi vous en attendez, mais il faut pas orienter, il y a banete, salaboy, kendeboy, ce qui a bandit kokoka. Par rapport à Gosani, il y a un coup de grand. Il y a quoi, il y a un loco, il y a un pro, il y a un balé. Parce que ça va loco, il y a un pro, pro, il y a une expérience. Papa, il y a un loco. Tant que vous avez un pro, il y a un pro, il y a un pro, il y a un pro. A bandiko sangisengo bo motasanini akoli ndingi bo na monde ya théâtre eko bate loko ayebite ayebi loko papa ezoka ndati dosho ba bandi théâtre ya wakaka bana na kisasa ti papa ezoka na ebi kemino sela trop combo bo sela ka trop ba combo ya ba artiste trop combo te ba fani na biso ndenge bazawana ba ebi papa ezoka ba ebi mirayeza ba ebi étoile ba ebi John Mbemba ba ebi buibui ba ebi Bidi. Baby Doré. Bon, le loba fandi, bon, batala. Nanati mon voto. Baby Carlos, batala, le tel. Oh, nani. Kadogo abimeli wap. Nani. Mais avant, baye ba kadogo, ba mosu foa sangana. Nabato. Nangadia dia, kadbasima salin. Si. Pour garder le tia yebani. Ndengwana. Mais papa, ils ont quand. Nan, là, sur. Kun pona kwa encadre. Moi, ma équipe, ma belle, ma belle, ma belle, ma belle, ma belle, ma famille na bango. Est-ce que belle, facile belle, ma belle, ma belle, ma belle, ma désordre, ma belle, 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 quand cadre pour côté andé ti do chabo asa la mentalité na ye livre d'or a la mentalité na ye
pour au sangisa bango ba kota na kati ya bomoko na yo ezali sekite ce que fona iba identité ya livre d'eau identité ya dosha atambola ka ndenge nini alinga ka nini nga ava dosha to sanga fona yeba etamboli ya dosha na yeba dosha alinga ka nini nga alinga ka o nga alinga ka dosha to so dosha alinga ka moto to kotoma mala wana komi dictature yango wana so tema na yeba dosha na yeba livre d'eau yango moni groupe esani ni ezali. Merci papa. Nanga qui n'a posé cette question. Nanga ma question bien en tout cas supporter ngai vraiment parce que Moussa langue zande wana ba fana mbe ba découvrir bino. Donc pas découvrir fois découvrir no kai pa na ngai va de isuka. Na kati ya Congo dialogue ya maman Francine Ngembe, ama bambo te siko zali vraiment au vana na kimia. Ya. Congo dialogue. Donc Motono ça s'abonner na Congo dialogue. Vraiment. OK. En massivement cause à péter. Na poso mona papé zoka, Miraeza, étoile, maman Moindo cause à péter. Congo dialogue. Ah, umela na. Papé zoka umela zela batu ka mwese belea ko sala ya koloba, batu boze la ba réponse na yo, na ba question na zo poser yo. Papé zoka ba yebi ba mina tu na yo. Bando ya osala combien de films oza ya yomoko et puis oza na producteur bien misara ba propre effort na yomoko. OK ndenge na ina mboko ba film a part ya bato nga moko trois films en tout cas soutien za kati producteur na ngola za lite biso moko na vandi bodosha photo sa film combien ko tia 10000 atia 10000 livre d'or atia moi 10000 ce qui tout sangisi na bana tout ça ni tout ça les films filmé et qui na ba YouTube mususu tout le côté ka mais na côté ka tout ka kango pété tant que ça y a filmé ba le na tongo kuti na kikolo oh et comment ndeni ah li c'est guité la piraterie comme belé na seconde kuti na kikolo na que ça ka ba monter la rabino ba filmé oko ça nini yo ko ça nyo ko funde eh ko funde vraiment papa zoko na yoki mawa na place na yo en tout cas bo misa ba toki na bino habite tomva ma to somba ba mapango boy tomva mite soko mon papa zoko na ngola c'est que na ekoluka na ngola na kishasa ba piratenga na ngola ba piratenga soko na tourner ata moi moke na zo pona ba ko vivre na ba ko somba kechi na somba moi lineto yo oko mona. Papa na yebi ke na piraterie wana ba disque zo komi bezo ki seke na piraterie bozo yeba pe makasi to boite na piraterie to ko yebana mais muto akonvama muto a pirater ngai ndeni akia teki ngala ko kende bona bino na koteka film na ngai mili kwanza na pirater bimi sa 50 kwanza siko nga na pedre na bisi masusu 500 000 po na tourner film. Mais muta pirate a piraté ngai ateki Rwanda mobimba province mobimba et bimina libanda mboka a gagné mbongo koleka ngai oko mona eska mais boku otika na binote pou bomo na kibozo ko se retrouver te na mécanicien te moto a pousu te na teka kamalala te musala ngai ngolo sa no pinza ngwa donc ata ba piraté yo kufakana yango papezo kanga na za journaliste oyo na tambola partout nazaka ya Rwanda te Angola te nakenda ba Congo nazonga Congo pona Congolese nakokota ba province kozea mokimo ko ke Senegal mboka no solingo nzambe soka sunginga yi lobi na koma pe na mboka ono o abatu ba okara malili na sala mwa o na osala papezo kana tambola ki na famille na yo na kin papa bina kufati papa akufa na yebi ndeni ba ebisinga papezoka papa boza penza libre ya kotuna po toza pe lokola bino bata TV fubo tuna ba vina biso pe po toza batu mo education mo conseil sala bien papezoka koza penga te ba ebisinga i papezoka na Congo atika mwasi na bana asundula bango aya awa na Angola abala abota papezoka po anini ba shock ya bongo eza solo te ba koselo makamba. Okay. Merci. Oza moto. Babi baza pété ba vande ba yoka. Réponse na bango. Papa zoka na kisasa. Azana mwasi na bala mibale. Na ye Angola ko bate na kima mwasi na sundola mwasi. Ya mwa moke na kotinda.
ce qui n'a pas eu n'a pas eu ce qui n'a pas eu moi sur la question de la bota. Bah, si papa est en Angola, à bala à bota. Le mot sur la bota. Il n'a pas eu à boti. Mais papa est en Angola, à balite na botite. Na kobanga nani. Na banga oyo kutingai na repetition na ngai. Sala enquête tuna tabato. Ngana za te tuna oza moto ya media. Tuna bango ba est-ce que papa zo kama na tunie yeza ya solo après oyo ba ko lancer. Ngala ngola na balate na botate pe na sundola mwasite. Mwasi oyo mobali azu c'est que mobali ne yowana. Me bana baza ya papa zo. Ok, papa Zoka lobi à l'Angola, botate, à balate, na kongo pas sundula moua cité, à sundula banate, moua sinde, à yoka ki papa Zoka bali, à boti, yango yepe, à profiter, à sali, mais bana baza son responsabilité, ya papa Zoka. Toi, sundula ka moto, à go tigo nanda kote, na tigo ki nanda kwa kufute. Oh, mais papa Zoka za irresponsable, komono koe. Toi, sundula ka moto, na go tigo nanda libanda, mais na tigo nanda kwa kufute. Nandenge moua se alongo, ya lobi nangate, na go longo ana. A djumbonga kufute la bina zuna pana biso. Pana biso na tika kandako. O ya zwa kambongo. Me na bozangi botosi na ye. Po mufute li amumbute. Fute la moto. Na koko fute la. Yuko na mufute tina musana ye. Po kese kambongo andako. Na bozangi botosi. Esika ba beba laki na libota na ngayi. Babite. Mufute la moto. Mwasu na kotambo malamote. Tokase. Na kompena kite na ebe tambo ya mwasi na ngayi. Ok. Papa zoka sundula ka mwasi tena. Yango na ndako ola la raté moi oy bisketa ngaka ezati. Donc ito jija bat na musika te fo ko approcha ka mutu pona ko jé mutu. Papa zoka ba ebi singai oyaki awa yo mokote boyaka na producteur na bino chiki bazola. Papa ezoka za lève. En tout cas melama apio, zimela papio zelanga ina six ba question nga ko répondre nga. Papa ezoka biti na yo ya koyana chic bazola awa na Luanda zalaki nini pololo yo okima ye obwaka ngunda na Luanda est-ce que alone Luanda zamboka obwaka lunda papa ezoka Luanda na RDC ezaka yango moko soko 10 na banza Congo okumapeta Congo yango na ko longo makolo ati na koti na Congo to yawa na bokashi ya chic bazola ko portema fallait to ya 15 personnes quand le groupe ya Delta Fox tu as 4 personnes ngai papa zoka Delta Fox Noeli na Zulu tango ite to komi awa na kati ya Luanda kumaka na kasenda ko potoma orbite ba fani na ba mingi ba kana ville te ba kana cité to kiti na cité a koti si le boko na poche ngana zalate Delta pe azalate azimbongo apesi Zulu. Bongo yango. Boye bakotia ba basadu. O mosusu ya moke bo soma biloko ya kolia. Moto azulu biso ndako. Seki didi finzonzi. Afe, mbisi mbongo na zimi so ndako. Ngana deta to zakate. To bimaka na kozonga. O ba beta kapeli so batingi so mweloko ba beta te. Mwa mikolele ki na kati. Na yeba ngo ndenge nini. Fi moko to zaka na ye etoile du Nord. Nosani na kisasa kuna azali pe hawa. Ekobeta ambi, ah, yo ebite. Na to tika mbongo na kisasa ti. Siki bazola pesa ki, ayaki hawa pesi, Zulu mbongo. Bwe bako kabolome, mbongo na ketika kisasa. Ketika kisasa. Zulu, oh, ote, atika ki mbongo. Tocha basadu. Kabisava, mabeza ate na bengi delita. Po verite ya kamalamu, vandi sa mwato. Vandi siya. Tiki biso mbongo. Toza kate peso. Tutika ki mabota na kisasa. Angole so naka mabe. Apre bobyo te papezo ka sundola mwasi na ba na kima na kata. Na kima na angolate. Po deta uta ki kisasa ya ki. Tukuta na kingana. Tutunebe firma. Mutu ya kukima kumona na ote. Babiba tiki la ki mbongo ta. Bimisa ngoto. Toka abola. Kandeza laka to papa. To papa. Ea nzoko te. Kaba moke moke. Ote. Ngana ko rekonete mokeboe. Mokeboe. Moto memaye tina suka na ye. Bimisa moke ango. Ote. Nako ngana ko rekonete la mwati nango. Bimisa la mwati nango. Ote. Bine botika ko luka. Ngana. Zongi nano nako ya. Apro kwa kiso vinga na kima. Na kima te. Shiki bazula pesa mbongo.
et qui n'a pas cher mutumo moko onga na yebate na si banana boko zonga te bokoti bana batika kaka na bi moto zonga te moto mo moto te donc botika la awa pona makama mbongo wana donc mbongo ndem te tika papezo katika na Luanda po asala pe groupe na kata Luanda ce que mbongo te mbere osa groupe te mais papezo communauté tika na dikulo mbongo. Papa, c'est comme on était au Betty Saki, producteur Libaku. Producteur, si ma soka yé, pas Lukayo. Producteur, il y a des cambotés. Si qui besoin de cambotés. Si qui besoin de l'abisso à Kofra, il y a des cambotés. Alors, il y a des cambotés. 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 Il y a Okabu, apesho mweloko. Preza Lema, apesho mweloko. Ginzambe, apesho mweloko. Jedome Zanzi, apesho mweloko. Oke buwana soriso, apesho mweloko. Tufivu waka ninde mwana. Abiboya! Bukuta na bafani, nabino baluka kabino. Waba, matolo makai. Matolo te, ya mosaa nabiso. Matolo bandile lote, bandaba koko nabiso. Matolo. Ezali? Ezali abiso te? Nako saa mosaa nanga. Nakulia? Na motoki nanga? Na fandi boale yale o makobo na pokea yale makobo po muto eba yale makobo aibina nzela yangai akosane mwele kwa pesi nga mwandambo apoe apoe kubanga na ibi apeso kwa lebe kimashi kizbazola te zande ba incompréhension izala ki entre bango na bango apeso kwa babina tuna oboe ujua kaka non, joueur responsable était. Est-ce que au coca co joueur responsable était ou bien bah parce que y a mon rôle linga rôle au yozala non. Y a toujours la mongala y a toujours la zaka. Gana mongala. Y a responsable. Oui, la finga comme autre. Mais ce que on a des heures de palanga, la même on a des heures de on a limi mais tu connais limi. Rôle na yo au yo incarna bien et ça. Y a ce que pèse na sala. Na monate, na mona kara. Y a show na show kara. Show na show kara. Show na show. Ce que singe show na show, ce que moto a sali scénario na ye. Donc ce que na tel scénario, oh yo, ezabo, ce que singe show. Et ben ebi singe za caché, oh papa ebi soka abimé. Na na nini, na pèse moko ya mira yeza na bosani titre lango, na zaki mobale étoile. Ya wa. Papa ya ma veste tout ya veste veste pe na sala ka mais elle moko so sa veste mais ba oye boto abika boende oye ba mais ta ola mapeka ko ninga boga ya ya era boka mo bitale na logo ka zakane to inda ka ba moko zonka na ble ble wana to ya ya na boka ba kiti mo mo ka de ale na tuto logo ti o mo ndongo ko seka bo so ka na ko sa no boko ko ka ta Babi obeta ka vraiment ndenga solo. Soki ngana nga obetinga na zongseli. Nani? Ngai. O mona zongsite? Babezoka. Vraiment. Vraiment babezoka sali moi ya mukena e, mais pezoka na osepe la prochaine émission. Soki moi ko zawe la ngata market. Ata moi et moi cede muki o yo sala moi ni na yo. Po ba misu ba na ba fima o sali ba tumu susu ba mona te ko zo jouer. Ba monika non la ti ba mon maman la scène ba la mo ba ebito joandeni donc c'est la bien po ba mo ba mona yo et jouer na yo ba juger yo bon toke na ma sœur 7 7 ans pas vekada comment on a répété mutasa na France fouta transport ya ka ndengo répéta mais soka tindi ndeko na ye a filmé a comment so za ndeko art ya ye la nga ka ndé moi sport na yo ki na yo ki na boya na ngo ya na sepeli le bourgeois oya kwanza wa ba bwana solution Beti bango ba vitu do fo ba podinga. Ya yango ana papezo kaza bese ba producteur. Papezo ka yango po muto a produit yo, il faut amona musala na yo. Après a produit yo. C'est po bomo na musala nga. Biso ezaka plus 244 940. Wa yon wana ko pesa ngo simazela. Zala les au pesa sima, tu gaza la pena à les au pesa sima. Tozoni na ba chef moi, moi loba moko. Bona bino na ebite. Bon, minga o lobeza de bosso de lobi ming beza mabe. Bon, yegi deja, a bien ake China Rambo. A mon vie peina doki. Ya marambe bele. So yo rara ki, o linga de Moussala. Moussala fo lega ma le bale bele. Bosso Moussala e zate bosa na mle lorote. Pesi mbote, a fami fila mo bimba. A joni fila, pesi mbote na ale fila.
on petit donc petit à la nanga brassard toujours et si mode na dadi fila bienvenue fila. Merci beaucoup, famille Fila. En tout cas, ici, vous avez un bon Nabino. Papa, moi, deux personnes, et ça, moi, bien, t'as la catoué. Merci, merci, maman Abisso. On a venu à Bosson, on a fait un bon na papa, on a Ezoka, on a président. On a continué à Nzonjing na Luanda. Pour bien, on a Luanda. On a été à Tenanakongo, mais pour bien, Nzonjing na Luanda, c'est grâce à Papa Joka. Donc, merci, Naye, merci, la famille Douama Mobimba, merveille Luciana, Sidi, merveille Douama Keta, Douama Adidson Douama. Merci, Nagoumo, ma papa Ezoka, chef JDT, chef Nchakala. Chef Love. Merci, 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 merci. Tout le monde, papa Zoka, balobi, vredi, yo, kangi, Luanda. Kangi, Luanda, moi, un mot, pour la fin, yo, ba, ozela, ou balinga, kuma, kasi, yo, yo, mo, oni, yo, sala. Ok, ba, fin, langai, eloko, kouba, mingete, moussala, nde, moussala, ngo, eko, singa, soutien. Ce qui bine, bo, soutenir, nga, de, moussala, na, kousala. Na, moi, un kano, na, moi, kamera, o, tindelinga, Roma na sele mo musalango ngamoko boye nakubundaka na bana nakosenga soutien ndengbo zia ka pape zoka atomboka asara boye soki soutien zati moyana sala ezalite yangwana na pese no mwa limero masomo to akobenga kamite nakobanda filme filme nakobanda soko tindi mwa code ko mama na ozwa dibanga nayo mwa dibanga biso anangoleza plus 244 940 89 81, 74. Wana soko benginga, okozwa pape zoka mbala moko, matindika ve. Hein? Chef, pesa pe limero maso ratenga ekangami. Kozwa pe limero ya chef kuna? Ya, merci président. Limero na ngeza kane ka président vi plus 244, 942-376-720. De plus 244, 922, 73, 98, 44. De Sorobing, au Zimbabwe. Ok, merci, Bafani, à visibilité des artistes. Nala sutrojo yamba mutu monene oboye bolingra mingi papa Ezoka boyoki nasu ba suggestion naye boyoki ba besoin naye o azana posa ko produit papa Ezoka ba numero yango wana o balobi bobenga ubeso bozu bango te bobengi na numero eza affiché na écran na bino. Merci vraiment bozala ki elongo na ngai mama Francine Ngembe omoni papa Ezoka personne mama Anita na Bwenge yaya kuno sana France toza awa yapo na bino to se pesa bino en tout cas na lobango met fois na na besoin ya ba remarque ba suggestion ba éducateur ba conseil et ça la nga bien makasi ezong sanga imutu na nzela mais peut-être na kai ko bunga na za pina besoin na bino bolanda biso vraiment et belé bo s'abonner bo zapeté na www.congodialogue en tout cas bo za la désuté bo moi ba artiste na bino nyoso bo ko linga ba comédien ba musicien ba peintre on soza artiste a ole kana émission visibilité des artistes. Merci beaucoup, te kutani mbala sima, ciao.